Mike, Mike na Kalambay. Moninga ba oh abeta beta oh et puis na sol, hein. Mais on est mal à l'aise na makambo wana, mais ce sont les gens chrétiens et basalaka tout neti biso, nyonso tout ndenge mona biso. Balingi basi, bamelaka masanga. Comment bamelaka masanga, bazoescroquer mpe bato, mitema mabe, tout le monde le sait, mitema mabe. Manque dignité. Ou bien on est tout déglingué, quoi. Babalabala ti mingi bana ba deuxième bureau, babala mpe na bachéri na banzela. So oyembeli basi wana, bakumisi babiza mabe, franchement. Ok, on continue avec Koffi Olomide, on continue de parler. Po musique na biso lelo, babengaka so musique te, bakomba yango musique satanique. Ocomprendre? C'est-à-dire musique oyo Tabu Ley atikeli biso, oyo Wendo atika, oyo Madiata atika, Lwambo, Longomba, Tuzaina, bino bokomi benga yango musique satanique. Bozoloba yango te, mais ntango ndenge botiaka musique soi disant religieuse na profane, ndenge botiaka yango, eza lokola bozodiaboliser biso. Biso tosala mosala na biso. Bachanteur nyonso to omonaka wana, tosambelaka, toza bachrétien qui chante. Nayebi te so ozocomprendre. C'est-à-dire tosala nga nde yango nakula, kombo na nga Antoine Christophe, nakula na Saint Augustin de Lemba. Bato bayebi, bamona nakende na église, naliaka communion. Mais bato moko babimi boye, mosusu bazobanga concurrence contre biso, bazwi rayon moko, basalaka thème moko kaka, nzembo, banzembo kaka thème moko, Nzambe. Oyo biso tosalaka na Nzambe na makambo tu ya vie. Pour chanteur, auteur, un créateur, il faut aborder basujet nyonso. Bavictor Hugo, bamonterland, balamartine basala Nzambe, basala mpe mopepe, basala ebale, basala bandeke, basala bambisi. Bango bakokaka nde kosala nzembo nde mosusu ya mwasi na ye tabotela ebana. Base réfugier que soit déjà bachanteur, c'est du mensonge. Jamais baluka bango na Bercy, jamais, jamais. Alors jamais moto ya Bercy akobenga yaka awa, jamais. Bazoforce, bakokosa bato, koenvoûter bato. Mboka na biso te, tokomi na problème. Bakozwa bato lelo temps de 7 heures atongo ti. Est-ce que Koffi Olomide a avec le pasteur? Baza bato ya lokuta ebele, ebele. Bango nyonso te, mais la majorité ba bato ya lokuta. Tout le monde lelo ayebi yango, tout le monde. Bazoka endoctriner bato ole, batika bato basala bilanga, bavaquer na baoccupation na bango. Bakozwa bato na po obika so olobi na motu Nzambe, motu to aka na garde à vous. Mwana moto alingaka so ezalaka te, aka tu na respect. Entre temps ozwa motu nde mosusu de 7 heures atongo ti 18 heures, mwana moto asala mosala, mboka évolue eza te. Voilà le problème qui est là, c'est ça. Oyo nayambaki mosali na Nzambe moko, nayambaki musicien moko, et puis tunaki ye vraiment question wana: pourquoi basalaka différence entre bango bamusicien chrétien, ndenge olobi wana, na bamusicien profane, nde balobaka chrétien profane? Nde ye ape apesaki nga réponse, abi ton ezalaka te ke basalaka guerre, mais ezali conception ya banzembo nde esalaka ke bakende linie moko te. Mais nzembo lokola Sauve qui peut, nga nayemba, chanteur chrétien nini moko asala nzembo eleki wana? Yawe bolingo, Yawe tikisa bato kolela, Yawe ya bolingo, Yawe mokili eza ndako na yo, Yawe ya bolingo. Nasala nzembo wana, bakomandanga te ki chrétien na nga, kikoyebaki na mona Nzambe na nga mpe esala. Nasala yango ntango nasala nzembo na mpe akomo petit frère ya Yesu. Nakoki mpe loba nga mpe nakomi chanteur chrétien? Non, nasali kaka nzembo. Ntango nasala nzembo lokola Dieu voit tout, nani Congolais ayebi nzembo Dieu voit tout te? Dieu voit tout, Dieu sait tout. Oza quand même na Bayebengaka liwa. bamusicien chrétien mosusu oyo oappréciaka? Si, mpo na nga baa bamusicien, bamusicien, point. Longola chrétien wana, ki chrétien na ye etali. Mais ozoseka pourquoi? Yo oza journaliste, pourquoi olobaka journaliste chrétien te? Okula te. Te, ezosekisaka makasi. Batunaka bino baquestion te, pourquoi yo? Léopold II mpe akufa. Nga Kofi na korespecte te, parce que c'est un tortionnaire, un tyran. Eza kaka te motu okufi okomi bon, bafukamelaka yo. Non, to réfléchir mpe te. Eza kaka te ke soki okufi okomi bon, non. Obenga Dakumuda na telefone? Dakumuda abenganga notamment mpo aya koyemba nzembo na tolobelo lisolo awa. Période yango, yango nde ya lisolo ebimi wana. Te, abengaki nga mpo ya koyemba nzembo vocal oyo ayemba, atumbelaka Nzambe. Babenganga coup de fil oyo nako souvenir nango na vie na nga, yango wana. Mais autrement que ça, Dakumuda, nga na ye toki bacamarade te, toki baproche te. Nayoka mutu moko alobi o ye alala mbeto moko na nga. Nga Kofi Olomide, olala mbeto moko na nga ndeni? Na raison nini? Soki eza hotel na futelo chambre soza na lar te. Ah, mais du n'importe quoi. Dakumunda c'était un petit na ba ndenge misika bali donc donc c'est à dire ayebi ka vieux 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 na téléphone. Nabengaki soki nabengaki soki esani soki nabengaki esani. Donc problème ya sali problème akamwe problème na ye Mbaye. Te place problème. Te ata jour moko. Ata jour moko. Et puis soki naza d'abord pe soki naza na Mike Kalambay problème eza nini? Problème eza te. Manda chante apeti na nga te. Bon et puis nga na kosepela lelo balobela nga bato oyo euh, Kofi abenga bango po po aza ndoki po soki nini po po nabenga ba mise tout. Bato initia. Euh, Inos na initie ye. Gaga na initie ye. Fabregas. Fabregas na initie donc c'est à dire yo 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 so oso epa na nga. Non te. Non epa na nga te. Eh. C'est à dire bato bayaka epa na nga. Bakutani. Mingi okutanga le biso guitare le biso scrabble ou studio. Okuta nga na likambo nini? Bien nazolia madesu na nga na loso. C'est-à-dire, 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 eza nini yango? C'est quoi au juste? C'est quoi? Eza nini? Nazo comprendre te. Ndenge ndenge eza boye. Nga na solola, na solola na Sony Kafuta. Na solola na oyo aza na, na Coutinho. Na solola na euh, Denis Lesse. Euh, na solola na Marie Misamu. Na solola na tosolola bato bato ya makambo église tosolola. Denis Lesi pasteur, Kalamba pe pasteur. Mais siko problème eza wapi? Mais ondima pona nini yo ondima te Kalamba aza pasteur? Te nalobi nalobi mpo na Kalamba te. Nazoloba ah, ah tolobela Kalamba kasi dossier eza autour ya wana parce que Dakumuda nalobi en général Dakumuda euh. Dakumuda hmm. alobi que hmm. Mike Kalambay n'est pas un bon serviteur de Dieu. Mais ça, c'est son affaire. Ça, c'est l'affaire de Dakumuda. Azalaki surpris à comprendre que yo ndenge oza wana, yo initié Mike Kalambay, ozalaki azalaki surpris bozosolola ozopase do Mike Kalambay azwaka biloko epa na yo. Bon, c'est un faux. Sikoyo moto alobi likambo abosiri nga na respecte epo akufa. Un mensonge aussi gros. Eloko eza Dakumuda te. Nalobi boye, mm. Dakumuda n'était pas proche de moi. Mm. Aza proche na nga. Quartier la te ezali bayebi. Mm. mm. Ya bana ende kofinga nga pona danseuse moko. Mm. Comme danseuse o Laetitia. Mm. Je me permets de la citer. Mm. Pas côté quartier la te. Bana ende kofinga ndenge ba émission ezali. Bato bana ba émission na ba bombi bombi. Mm. Poka Kofi azala sali comme d'habitude. Mm. Mais le problème il est où soki azali na problème na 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 commune na Mike Kalambay. Où est mon problème? Mm. Nga na oboya Mike Kalambay pona ye. Mm. To na liga Mike Kalambay pona ye. Nga na yoka nzembo Mike Kalambay en tant que nzembo, en tant que chanteur, mm. na mona ngo bien. Ya bonganga. Kaka bonganga parce que clip wana j'ai beaucoup aimé bakoma na, na, na nini bonganga. Mm. J'ai beaucoup aimé à l'époque. Mm. Mais aza ba nzembo bien belé. Mm. Elo nini nga na ko apprendre Mike Kalambay. Mm. Na ko apprendre nini. Mm. Na ko apprendre nini yango pe où tozosala azosala clip na Hôtel du Fleuve image moko nazomona bazalaki na petit na nga HB bazosala clip nga na ye na ye na madame na nga tomona mwa verre na piscine ya Hôtel du Fleuve babina Mike Kalambali wana napesi mbote bape tutu photo photo ndenge ezalaka problème eza bazosala yango na salle de gym salle de gym si, ça je connais eh, donc siko problème ezali c'est-à-dire nakosolisa ye te mpo na nini ntango natangi Thomas Lokofe ntango nanga Thomas Lokofe azalaka pa na siko nakosolisa bango te mpo na nini mais relation nini oza nango na Kalambay bato ebele bazomona ke yo oza na ténèbre Kalambay aza na lumière deux mondes ne ekoki kovivre ensemble nabi moto ya ténèbre alaka boye moto ya ténèbre azalaka boye N'importe quoi na mboka na biso motema mabe. Motema mabe, c'est-à-dire c'est-à-dire lingi koloba nini? C'est-à-dire euh, euh, neti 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 Sony Kafuta jour mosusu tokutani na aéroport na mboka nini na Cape Town, Afrique du Sud, en fait Afrique du Sud. Na bete kara. Ou bien abetanga kara. Eza na sens te. Kalamba azaka pasteur ondima yango? Toyebi ngai sikoyo j'aime le chanteur. Ah ouais. J'aime le chanteur Kalambay banzembo na ye. Et puis et puis qui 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 est qui qui Kalambay quoi. Donc ndenge azalaka ndenge organisa makambo ne j'aime bien. Oza informé kakoma pasteur? Oui, mais mais nga, nga, moi je ne tiens pas par ce volet là. Mm. Nga pona nga Mike Kalambay asala makambo na ye ya bien que moi j'aime. Mm. Aza ye moko te. Baza ebele na José Nzita. Mm. Nalinga José Nzita. Mm. Banzembo na ye nalinga yango. Mm. Neveu na ye moko akota orchestre na nga Zapo. Lelo congolais nionso amoni qui est le pasteur congolais realite na ye ndenge pona alobaka face B na ye nga na banda koloba ngo bakanisa tona na problème non ndenge basala bafeyika na basi ndenge bafeyi bepilelaka basi ebele bafille ya kitoko bien bati ndenge nini. Toyeba lelo ntina yango. C'est-à-dire moto kaka abimaka oyo pasteur boyo Francis Makemba, bato bakomobanga ye, bien coiffé, bazalaka bien coiffé na gilette, bien coiffé quoi. Donc bizarre, c'est-à-dire soki aye epa na yo, aye epa na bino, c'est-à-dire baza ndenge bato mo nde bayebi te ke eh, oh vraiment bokomela nini, opesaka jus to mwa mai. Voilà, lelo bato tu bayebi réalité na bango. Omonaka, c'est-à-dire soki bazwi mwasi na yo to sœur na yo, mwasi akomi lokola invité, c'est-à-dire okotuna ye makambo tout sauf ka ya pasteur. Oyo pasteur na biso te. Comme na profil ya WhatsApp batie pasteur na likambo nini, na likambo nini pasteur nango. Biso te, basango balataka soutane église. Voilà, lelo toye koyeba, voilà. Sona bamemeli bacongolais, moto to akomi ka pasteur, bacomprendre ke soki azwi mwa partie ya ndako, atie maputa, bakomi kobeta bambunda papapapa, bakomi ale, bakomi obenda bato na mbongo. Bandeko, bobima na masolo wana. Masolo wana bapekisi moto Nzambe te. Nzambe eza yo moko, Nzambe eza yo moko. Bandeko na ngai, koma baninga na bino bamanipuler bino, bakomisa bino faible. Sala jeûne, bazotinda bino na bajeûne wana, malaria wana, typhoïde, bazotinda osala jeûne, mais babomi yo lisusu te mpo oza ya kokufa. Mbongo nano akosomba chasa ya mai ya malaria oyo nango te, tonga ya dipirone oza nango te, mais okendaka église, bazo biso o consultation. Est-ce Walesa, bamarcelo, bango to na bapasteur, bakonde baza na bango tu, est-ce baza badocteur médecin mpo basalaka bato baconsultation, eh? Bandeko na ngai, bamukuna, bamutombo, bapeto, babibi bibi awa basalaka bato baconsultation. Bato batondami ebele na bawalesa. Aye kaka bondela, asimbi boye, opesi 50 dollar, 100 dollar, atie aye. Oh, bandeko na ngai, enda kosala examen na l'hôpital, batala, babendi urine na yo, babendi, batala oyo oza nango. Baza badocteur te, baza baescroc, bafaux dieu wana, baza baescroc, bazoboma bino, baboma bino bacongolais, bakinois na bakinoise. Bokoma ide nakei veillée de prière, okoteka te, eh? Mabelo eza etondami na nyonso, oprofite.